Bana ya Congo la capitale oyo eza bongo wa bino mama Mbali Osombo, reine d'Angleterre, Queen Mother na kati ya États-Unis, oyo bino moko bobengaka yango state. Awa ezali na hotel esika nazali kolala, naye na piscine mpo nasepelisa nzoto, nasukola na ngai ndenge bato nyonso bazali kosukola. Kasi motema na ngai oyo abandaki konika ngai mokongo na linuka lokola azali mosika na ngai, oyo nabengaka ye Monsieur Ngolambi, mama na Exauce Mbalio, lokola azali mosika, moyen nasukola lisusu ezali te. Oyo ezokabola ngai na ye nini? Eza obe likambo ya décalage. Décalage moto ezokabola ngai na ye, moyen nasala lisusu ezali te. Okoluka obenga bandeko boye, nzoka balali na bango bino awa moi nyonso wana ezali nini? Eza décalage. Décalage nde likambo ngai nazoboya yango wana, décalage. Obenga te ozambrota boye, oyoka telefone alobi te ozambrota, elle est déjà dormi. Nyonso wana nini? Eza décalage. Décalage nde moto ezali koboma mboka, ekaboli Kinshasa na États-Unis. Likambo ya décalage nde likambo ngai nazoboya. Nakoluka nabenga Mayani Fula Ngende, mwasi ya Matuba, okomona omona bango kuna 7 heures, awa ngai nazali na 2 heures du matin, moyen nabenga bango ezala te. Nyonso wana nini? Ezali décalage oyo ngai nazali koboya nde décalage. Nabenga Mongita Baba boye, azoyambanga oyo je peux te rappeler, nzoka ezalaki nde décalage. Décalage, likambo ya décalage. Honorable Eliezer, yango likambo oyo na parlement bokoki kozwela yango décision te, bovote eloko wana te. Likambo ya décalage, kaka koloba makambo mosusu, me bovote mpe loi mpo décalage azokanisa ye aza loi. Botya mpe loi ya décalage na parlement. Ndeko Eliezer, pardon, oyo ezoboma ngai na États-Unis awa eza likambo ya nini? Ya décalage. Ai, merci mingi, bisous, bye. Bana ya Kisasa, bana ya partout, oyo ezali bongo mama Mbali Osombo, reine d'Angleterre na kati ya États-Unis. Balobi moto na moto azalaka na mosala na ye. Nayokaka balobaka o maître nageur, maître nageur, mais yebaka maître nageur mpe akufaka obe na kati ya nage. Lelo yango wana omoni naye nayekola mosala ya sauvetage, mpo soko nakwei ngai moko na mibikisa. À bon entendeur, sali balobi o nazali na bandeko te na Kisasa. Non, moto abotamaka na ndeko te azali moto te. Epai na biso bamongo balobi boye: bare basato bana basangi nyango. Ezali bongo na leki na ngai moko, Trésor Lofose Bahati, azwa mpe na Kisasa kuna ya yo mbote yango euti na États-Unis. Nabosani te leki na biso ya mwasi, mwasi ya mongo aleki mokila nyoka na elengi, la Rose Mboyo na kati ya Bruxelles. Ebongo ye moko patron de patron, Rambo Bahati, mon colonel à vos ordres, ye wana ya bino yaya Mario Sombo. Nabosanaka bino te, mpo mwana ya mama akosanaka na mama te. Bisu, bye. Olala.